Cela n'est pas mon ami, ça je l'ai dit ouvertement à la télé. Donc, Azapé n'a pas camarade naïe, Azapé n'a pas relation naïe. Mais avec moi, c'est ma soeur. Donc, c'est la famille. On comprend que, façon, sur le là, il y a un leki. Coucou, salut à tous les beauté love, salut à vous. Bienvenue chez Irsil Beauté Loi TV. Alors, émission à Lelo eza chaud. So zawana so ko koti ko la kobimate pour émission à Lelo eza vraiment chaud. Na émission na biso ya Lelo. Alors, balobi Belle Vie Kandi alobeli si la bisalou. Donc, tous en a émission complète, émission full. Alors, so kokoti ko bimate ko zala pressé ko bimate pour oko raté ma belle vie. Oko raté réponse à si la bisalou mams. Pomba sen bekam na bango donc yende mama na bango. Yenda opesa makambo. Yo nani bako kaniso na si la bisalou. Yo nani bako kaniswa na ba théâtre bien et domination wow donc pomba seni ye kandeli kolo yende makambu silande makambu donc tozane bela kolo bate alors balobi Belle Vie Kandi alobeli sila bisala ba rancune obiso to lukela bango ba conflit obiso to kotara bango bazala na ba na ngoti bango bazala na baona ngote donc eza biso monde ba fan quoi to yaka na ba blo mo boye ya ko ya kulukela bomba ba rando ba kukiso ba yeba lukeli moi famille bota rando famille bota ba yeba lukeli moi ba kuki rando na ndemo mabete do yango nde permettre bango ba mata quoi donc to yaka lukela bango ba rando na ndenge mo ya mabete to yaka toujours na ba rando mais ya ndenge mo ka bien pourtant to ça bango ba différence wana ke o aleki o ya leki yango nde permettre bango lisuba mata su makasi yango nde efula bango e permettre bango lisuba tala makasi alors to sala ngo kana bandenge mo mabete na bandenge mo mabete po to mona kuna na TikTok kuna yinzi donc famille bota na babakuki nga yebisa bino na yebisa bino donc babakuki eza mas babakuki toza ebele nga mono abakuka makila donc number 1 babakuki to donc toza ebele toza vraiment bele donc so motika babakuki bote famille bota tokolia bino toi point tokolia bino toi point tolia bino ka trop pour biso te belé donc c'est ça de babakouk basé belé mais en réalité mams na Belle Vie Kandi baso la na bango bien bana ba moment na bango bakutana kana lancer les bino nazo lancer botala extrait ya mams na Belle Vie Kandi comment bakutana ki comment bazo solo la comment bazana bango na ambiance na bango moko ya bien donc parfois biso moka ba fan to tungisama dernièrement to tiongo na Michou a manqué dinana respect mais sans le savoir que dinana okutana na sila bisalu ba solo na bango mais Michou azata na niveau dinana te ya niveau dinana te mais a manqué dinana respect or tant dinana bando sa ba théâtre Michou des akiem suna botamité vous voyez ezaki amsuna botamité donc tout tika koyaka na ba rancune moko o ezanga na mutunga makolo do na monde théâtre si ba yebi partout si ba yebi donc SB et kanga masolo même na YouTube partout ba vie normale le SB kanga na ode masolo ba chaîne monsieur ko tia na théâtre ba koti théâtre ka 10 minutes passées SB ko koti théâtre 10 minutes passées boke comparer ba view et bon comparer ma vue donc et ça on a ma bête ça dans polémique té ba sepelara ba félicitara muto azo mata quoi ba félicitara muto azo mata SB to ebi biso ndenge SB eza ko évoluer si les gens na théâtre na bien akoma babiloko na bien azo pe bata bien o baza ko cartonner ba rôle na bango kitoko donc eza no ka bongo topesa merci na nzambe mobateli na nzambo apesa ka succès po nzamba succès lelo batu ba oya loba o mam skuta kota ba maison o mam sa simba bo mais pona nga na loba archi faux eza faux po kotala mam sa badi théâtre ne lelo ta badi théâtre kala surtout si babanza kala o babandi ba théâtre na ba shida babanzi pena ya kala to tie to mona ke évolution c'est normal
muta bandaka bandi na zero nzambe opambula muta omata nde ya kosala ke mutu pe pua pafuki akompela ba niveau mususu mais biso siko na Congo wana comme tozana biso mwa molimo wa keto tolingana biso mona moninga na succès te ale ka bango na babandi kokosela moninga makambo oye kuta kotaka boye oye kuta simbaka boye mais en réalité eza nango eloko te donc pomba sen mams asekisa biso abinela biso biso bosakane na tournage pena boye mams amitikaka bandi kobindela ne biso abandi koningisa ne lukete mama Rosa donc c'est ça. C'est ça, Zakane. Cool na ba fan na ye. Asa cool na baba cook. Asa cool partout. Yango moni batu. Balingara mams po na bongo. Alors, note la bino Bellevue Kandi. Ndenge azo pesa explication claire. Ndenge azo ko s'exprimer po na nani sila bisalo. Donc, azo pesa témoignage mo kitoko po na maman na biso sila bisalo. Alors, pour commencer, si vous êtes nouveau, Kande Toloba, s'abonner quoi. Donc, abonnez-vous, commentez, likez, partagez ma vidéo na biso et aussi biso toujours TikTok donc et aussi biso bien. Et ça la biso bien et baba cook boza. Baba cook boza. Botika na lembo mo anamona donc soza abacook ya solo. Donc tika mo lembo mo awa to mona bilembo ya baba cook nyosa ya SB donc to lingi bino mingi nzamba lola a continuer combattre la biso mams po alongola biso ba stress. Franchement maman Rose alongola biso ba stress. Ozana mo stress to mo boyo kapina stress ya mbeli mutu na odo kiso kwa mbeto jete. Metango ovanda ka olobite natana ngono mams. Oteka mams bwe pa epesi makambo. Donc yango to lingaye na tina. To lingaye na tina po pa na ye penza stress ya la te. Tango tie mams ba théâtre mo eza ba théâtre mso tie pa na TV bo mo tala ngona ba ne jate buzoba na buzoba mais mams totala quand même otala no théâtre na yo ozana à l'aise atozana ba paya otie na yo otala ozana odon ozana à l'aise donc ba théâtre na ye eza ba conseil makas domination on eza conseil makas donc théâtre mams était à kara toujours olanda théâtre boy otemi na likambo mo boy oyo moni a te tikana te ya mana point on a changé donc c'est ça eza penza bongo yango to linga mams yango to linga pomba sen po azana na mutu azana bagage donc ya ko réfléchir ayebi comment ko réfléchir comment ko kota théâtre na kota théâtre oyo et ça la boy alors sans plus tarder na hotel la bino Bellevue Kandi boyoka Bellevue Kandi ndenge aza koloba pona silabisal abonnez-vous. Pour dire vrai, Nassi la tokanga mate pour tous mes camarades, non, même pas. Donc c'est ma soeur. Donc c'est la famille. Tant on est ensemble pour comprendre que ça c'est la famille. Et il y a amitié. Parce que si elle n'est pas mon ami, ça je l'ai dit ouvertement à la télé. Donc azapena ba camarade naie, azapena ba relation naie. Mais avec moi c'est ma soeur. Donc c'est la famille. On comprend que façon ba sur le là baza yana leki baza bande ko baza bana papa moko baza au pénal pour le bané place baza bilan ça c'est ma soeur chérie. Oui si la Bekam Pombasen tu es ma soeur et oyebi nalinga ko mingi na bolingo nzambe parce que nayebi im comme so peso benga kaka na ça dans une église maman na soko kombola na jour mtanda ba kit oh donc voilà moi je dis gloire à Dieu et ça l'a bien tango tozo koba na bonzambe donc conseil na opesa yo n'abandonnez pas oyo ka de gauche de droite ko se décourager te nga maré na chaîne oyo nga yoyo baluki nga mingi na bino na za quand même maré na chaîne na loba quand même un mot et ça l'a quand même bien na bénir cette chaîne et qui est du bosso et qui est mata donc voilà nzambe ndeka batela biso wana ezaki bongo Bellevue Kandi marraine ya chaîne ya SB parce que ba confusion ni to lukela bango ba polémique ni to yaka lukela bango po basala mamuna bango ba yeba nini bo sala
Si la bisalu ti ake kozwa Bellevue quand di marraine ya chaîne na ye, ayebi pourquoi azwaka Bellevue quand di marraine ya chaîne na ye. Toyaka tolobaka baloba na te xil na sila binemi, mais tomona ton papa ya sila kufaka. Tomona rôle ni xila jouaka pembeni ya sila. Tomona biso son rôle nini o pechanga a jouaka pembeni ya sila. Donc totika ba polémique moko ezanga mutuna makolo ba polémique moko ezanga sens. Bango mona na kidiba basola na bango. Donc Bellevue aza marraine ya chaîne ya SB. Bellevue aza marraine. Likambo na yokango pe pa pasteur de la foi. Pasteur de la foi pa lobango. Donc Bellevue aza marraine ya chaîne ya SB. Alors Bellevue kandi na SB si la bisalu Mama Rosa basolaka très bien. Basolaka très bien. Donc bazana bango à l'aise. Bellevue na otolo bake si la c'est ma sœur. Donc aza camarade na été parfois biso to luka to mona bango ka chaque jour together. Tout le monde a beaucoup chaque jour bazalaka ensemble. Et le mot to bosanaka. Ceux qui batu baba camaradité ba cause ensemble té. Baba mité do bana baba camaradité. Au moins baza yana leki. Ndenge Bellevue le bike si la c'est ma sœur. Donc comme ça amina ngati ça que partout no ke bo mona ngana sila. Que place son ke de ka fona zana sila. Place son ke ka fona zana sila. Non, ce n'est pas ça. Donc si la mams basola na bango très bien. Basola na bango très bien si la na Bellevue pardon. Basola très bien. De basola na bango bien. Bana bango donc bien. Ka biso ne to la bango ba polémique. Ba polémique mo boy donc tout tika ba polémique wana tout tika vraiment eza bien te mutamta na capacité na e mutamta na ndenge na ya jouaka so poke na famille bota kuna pe wow famille bota pesa tokos lisusu. Famille bota pe ba joua très bien ba théâtre na bon pe le capé kitoko azape na ba fan na ye o balinga ye kandi biso baba cook to linga mams Bellevue pa na ba fan na ye ana ba famille bota na ye o balinga ye pe makasi. Donc c'est ça tout tika mso ko memela bango mo ba discussion moko boye oyo ezanga mutuna makolo et ça là vraiment malamu mingi te. Franchement je vous love ya des gars. Si c'est la première fois que tu na chaîne na biso kande tolobak abonne-toi. Donc abonnez-vous chez Ursule Beauté Loi TV. Bo s'abonner, bo commenter, bo liker, bo partager ba émission na biso sokoza Abakouk ya solo o lingaka mams s'abonner na chaîne Abakouk moko et osala kitoko mingi. Je vous aime beaucoup. Bisous, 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 bisous. Bye. Pour dire vrai, là si la tokanga maté pour tous mes camarades non, même pas. Donc c'est ma sœur. Donc c'est la famille. Tant on est ensemble pour comprendre que ça c'est la famille. Et amitié parce que si elle n'est pas mon ami, ça je l'ai dit ouvertement à la télé. Donc azape na ba camarade naie, azape na ba relation naie. Mais avec moi c'est ma sœur. Donc c'est la famille. On comprend que façon ba sur le là, baza yana leki, baza bande ko baza bana papa moko baza Ça, c'est ma soeur chérie. Oui, si la Bekam Pombasen, tu es ma soeur, et Oyebi, Naningako Mingi, Nabolingo Nzambe, parce que Naebi, il me comme soupe sur Bengue au Kakara. Dans une église, maman, la journée combo, la journée tanda la quitte. Oh, donc voilà, moi je dis gloire à Dieu, et ça l'a bien, tango, tozo koba, Nabo Nzambe. Donc, conseil na opesa yo, n'abandonnez pas. Oyoka de gauche, de droite. Ko se décourager te. Nga maré na chaîne oyo nga yoyo. Baluki nga mingi na bino, na za quand même maré na chaîne na yana loba quand même un mot et ça l'a quand même bien na bénir cette chaîne et qui est du bosso et qui est maté mata. Donc voilà, nzambe ndeka batela biso.